Niti oyo tosalaki, topesaki espace na bapartenaire, parce que boyebaki président Tshisekedi akolâcher te Assemblée nationale, akolâcher te primature. Eza babiloko oyo totomona yango ete kobloquer awa. Donc eza babiloko oyo ye il faut azala na même mise, baministère régalien nyonso, tout oyo toyebi, akos'assurer. Bon, supposons que baélection ya assemblée esalami, bokwei, moto ya FCC abimi, supposons toka hypothèse wana kaka. Eza supposition. Eza supposition. Kende kaka na hypothèse wana sikoyo. Non, kende na hypothèse po biso toa deya majorité. Mais est-ce que ya bamenace te bosala badéputé? Non, il y a pas de menace oyo tozosala. Déjà bandeko na biso ya oyo Moyindo Zangaki asali déclaration oyo, ngai nazolinga na ngai na kogobe te mpo tozozela ensemble apesa biso réellement déclaration na ye politique mpona kolobaki non, bon, ngai nakei. Akozwa mpe mwana soso avimbisi nzungu, peut-être batinde kotinda. Bokeba, parce que nous avons un président très stratège, c'est-à-dire que laboratoire ezofonctionne wana eza makasi ya kosakana te. Bon, FCC nde alali mpe te, babetaki no pétition moko ya 140 po basine mpo na binani bureau d'AG kweya. FCC ezalaka kaka. Oboyango ndeni papa, tilo boza na bango. FCC ekufa. Ekokufa mokolo sene kokweya ube Ilukamba adémissionné. FCC ekufa. Pofengaka ekufa. Ndeko na mutu na mutu na minute oyo eza nini? Mais bozomela mpe mabonome formaté ti lelo oyo boorganiser baélection ya bureau, ti lelo esalama te. Non, mais toza na un mois te, bajour yango ezokende. Heureusement que bajour ezokende, ozoreconnaître. Bajour ezopusana, il fallait koharmoniser progressivement ndenge bamisusu bayaki na kati ya idéologie, bayaki na kati ya loyenge. Biso na kati ya idéologie tozo faire comprendre bango que ça ne devait pas fonctionner ndenge elekaki la fois passée. A eza partage ya baposte te. Oh non, ngai na ye, ngai fo opesanga ministère ya intérieur, c'est sur base de quoi, papa? Moto wana badéputé na ebele mpo aganye eloko te na suka. Bon, yo oza na badéputé ebele, zela bakopesa yo. Ok, nde masolo ekosalamela, mais koexige te oyo bana kotouche na assemblée o ngai fo opesanga baministère régalien. Idée no eza nini na nsima nango? Bon, moto kwa Moïse Katumbi aza mwa badéputé na ebele. Aza ndenge na 70 député. Bon, 70 député wana bopesa ministère ya sport. Te, donc c'est à dire quoi? Ensemble, tout comme MLC bakokende na bango, tozalaka na majorité. Ah, wana komi sikoyo excès mpona eza te, tokozalaka na majorité. Mais souci na biso eza wana te. Souci na biso eza que toévolue na bandeko bazala wana. Peut-être que bango mpe eza stratégie na bango, baotia basurenchère na masolo mpona koéviter lasi kokota na kati ya gouvernement, mpo soki mabe ye baloba mpe te que non, bamonaki elongi ya tel na motu tel oyo baparticipaki na kati ya kati ya gestion ya mboka. Voilà, atoka olimbisa biso compte tenu ya timing. Mwa message ya suka rapidement, temps ebomi biso vraiment. Olimbisa na bandeko tobona nyonso, balimbisa biso mwa timing. Mwa message ya suka rapidement. Malheureusement, to tokonsome mpena ntango mingi te ndenge esengelaki. Temps ezalaki moke, ya pas de problème.